La brine, osa étranger te, osa congolais. La brine, osa mundele te, osa congolais. Moi na mobalo yo nyokoli, nde kona yo congolais. Biso toza ba bantu. Kaka meto zola la na ya jani, yango zo kota mibali. Tala ba secret nyo sonenge bimi. La brine, nde kona nga mwasi. Tobenga yango nini? Voilà toza awa. Mais mi bali nyonso ba ko luka ba bimana la brine. Soke loko no etelemi lo banga mutaka na koloté. Ah! La brine nandimite ke vino ngola la ponya kimia. E bande kwa la brine. Boza la na nzamba solo pe boza na kisi ya makasi. Je mets ma main à couper et koza la très difficile la brine sokusa la sous 5 ans na mokili. Et koza la est très difficile. Mita la bomo ina ye malamu. Janifa ya botami na mama kulutunga na botami na mama leki. Ah? C'est la famille restreinte et biologique. Selon na ba histoire, Janifa ya zalaki mutema munene na kati ya libala wana. Libala ekufa ki. Mwasa kei mubala kei. Mwasa kei aboti libanda. Mais, ba kalite ya mibali ya model wana, eza facilite, mwa mwasi mubala yebike, mwasi na ngato kabwana ki aki aboti libana mebaye bazongani après ko zongana tala sikoyo ndenge ya jani asali mort sibiti tant to yokaki biso na minute oyo fami mobimba to moni deja banganga la brine metu nyoso yoko lala o bandola la ngokane ya jani ah. Oui, Seigneur, soyo ko bana ko kota. La brine ko sumba na kimia to ko kuta na jani. Awa bana ko bimelo kaka. Soit na sima mukongo, soit liboso. Oyebi pe muto akufa libumo soka bimeli yo. E ko sukelo mabe. La brine kanga dati ya lelo. Douche nyo soyo ko kota. Ndenga so longoli bilamba. E ko banzo zala kaka tangu fulufulu se tondu ebele ne longiti na misu ya jani abimi. Pourquoi bande ko na biso o ba kenna poto mabala na bango ezalaka kimia te. Pourquoi bozaka ka divorce bande ko na ba comédien likambo ete ya bino. Félicitations na Anse Luzolo habo maka na libala su mwa simu susu. Félicitations na o ya sapero nani comme nani José de Londres. Si José de Londres a bomali bala ngana condamné José de Londres ntoka ayeba ki aboya ki miku fe la fin nani la duchesse a bomali bala papa su mama su nde konanga itele ya janine ngake mubesu su ko moni li bala ne za clarité et se pelisa yote ko fonctionne nzotote ayo kufi okeyi tala bana ne bazole la tala biso batata mikolo ne tozo kwa na mabele pona kolela le 3e jour wango biloko ezo kota na mon côté je suis mal entendu mal à l'aise na tuko ko supporter te na sangi kimia na minute oyo la brine le lisi ba femme congolaise la brine le lisi biso ba papa ba mama ya jania ke mo besu na santé na ye akei mobali ake ya janie yongo nazo mitune aliwa I mukolo mongo pe babipe dadi adaye e salo neni matie I tuza kuna ba komedie awa to mona ki ba komedie bazo bela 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 tu ebi ka bangonde ba okende kalate mais to sutu ka bwe abonne santé ndakei bande kona ngai poto Eza lolate. Ah, Mathieu Bonche, yo kama lobana nga suka na ya jani. Nini oto solo laki. Ah, to benga ni na ya jani nga bi. Ya jani, boni ya na nga yi. Ah, ya. Nikole bele, eh. Ba ninga nyo soba kenda poto ba beta kamua tu. Ya jani na beta tu. Te 16 ans na poto. Na ebi si ya jani nga bi. Ya jani. Ya jani faire andimi ko memanga na Adidas Arena na zo ya tro sala no bagagi na poto et puis avec Kodiasimo voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de $5,000.
des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, un tselé au bord du fleuve, Daipen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poulmalébo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Codiacimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Codiacimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Codiacimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil Cachan, pour déguster des mets délicieux. Choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga, dans une ambiance musicale, modèle Yambo Cannabiso. Chez Djonga, venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djong, pleine région parisienne. Chez Chiquito Papa Paradis. Au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici, c'est la compétence. Ici. Laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, ntaba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso. Chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret. Le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Mathieu, bonjour mesdames et messieurs. Avec beaucoup de tristesse, je suis en train de pleurer. Notre artiste comédien Gianni Fay. Gianni Fay n'est plus, mesdames et messieurs. Ceux qui vous êtes en train de nous suivre de partout, donc, Boyebake Gianni Fay a accueilli. Aujourd'hui, mesdames et messieurs, Bandekwe Bele Bagosala Baninga Mabe. C'est vrai, on est des humains. Mais le long de quoi koufa, tina nivoa kende, iso sa la passe na ba congolais, le long baoba akei, vienga dio sa kole la, ba comédie belé, ba kela yangandi, ba septième bagarre, ba tonto Hervé, ba zole la Gianni Fay. Aujourd'hui, je suis avec l'ité ya kanda dadi, 4 jours, banda dadi akuda nani, artiste ya koufa, azo liate, azo melate, n'a forcé même madame naye pour bimisaye to tourner mission. En tout cas c'est vrai toza batou kasi liwa eza pasi
bandeko belé bako benganga yi ba Yannick Kini ya Rombox bako lela ba dadi ya kuza bako lela bato belé bazole ba mama Liza Loboko batiki yete ya papa Mimwa Mudimbu bazole la Jani regardez un peu d'adilité à Kanda en train de pleurer. Lelo na mboka kombe komikaka Labrine, Labrine, qu'est-ce que Labrine a fait? Est-ce qu'il est vraiment ou bande ko bako loba? Ezala lukuta. Koliana mwesi koliana ndogie. Ma kolona kokufa, ma kolonga na koa. Ma kolona kokufa, ma kolonga na koa. Baninga banga bakolela, baleki banga bakolela, baleki nanga bakolela. Nga sina ke yo Yamba ya kufana nga bande kona nga ya mosika Tango bayo kiete nga maladye komi pene ya liwa Bako ya mbango esika ngana ya jani Ya jani Bako ya te po balingi ete nabika Kasi bako ya nko wela biloko soki ngana we Ba weli mitu kana mampango Ba bengani mwasi na bana Bwale o Bwale mokolo noko waye Bana karche bako tia mandalala na kwe Bako kongolo mbongo mbongo ya pamba Mbongo ya pamba pabala ngwalo toko na bangi Nanya linginga kene nanga na lilita Matie Lisolo eza mulai Na kulutu jani Histoire eza mulai makasi Na ebite pasi oyo Douleur ezalaka impe apaisé to ebike abela ki ça fait longtemps na maladie ezotungisa ye pe atiki biso akufi akeyi là peut-être que morale ekokozala apaisé accepte à 50% même à 25% mais kolala kolamuka bwana tongo luambo ya ba comédien Atiki biso pe akeyi et na lobi boye que son âme repose en paix artiste ne meurt jamais ya jani o gangisi mokili o gangisi Kinshasa et na eko comprendre même na domaine musical ba golwa baza mitema malamu po ba golwa na papa Hervé kaka les seuls batu O ba souhaité ba présenter biso ba condoléance eza ba goloa na papa Hervé Ferrego la moto yambo geste de niance Mathieu Bonche na lobaka na be mission ebelé nga na ba casquette ebelé Soko moni passe na nge komi ko ya makasi c'est que Job abandi ko bota mananzoto na ngai Soko moi na komi makasi ya makofi bitumbe yenga makasi mikolo wana yebaka samso akoti kati na ngai Nzoto na ngai ezena ba forme ebele Nzoto na ngai ekokisaka mokano ya Bible pe mokano ya Yesu Kristo Okomona er moko na okota ba prison Okomona er moko ba ko refule ngai Okomona er moko ba tuba ko boya ngai Okomona ngai na ba jari ya ba forme moko Ya ba makamunyo su ya sena moi oyo. Kasi à l'époque, na lingina betolo li solo oyo, na l'an 2004, na 2000 idées déjà na banda ki déjà makambo ba théâtre, na nou œuvre de Dieu bimi kati na ngaite po œuvre de Dieu e yaki kobima na moi retard moke. Mais œuvre oyo bimaki li boso kati na ngai,
et ça là qui d'une manière comique comédie au batu bayebi n'époque où on a pongé na zané grandi na Kingasani moi na changu na botemi na changu na koli na changu soko ningoyo kalibali sona nga tuna ba Yannick kini ya Rombox otuni ba trezo muchi fondation muchi marguer trezo muchi hazakane pena mwa na changu te otuni ba kulutu bienvenue kamba apocalypse 22 et kené ko tuna ba grand frère ba senado otuni ba kulutu nga ba shayingenge baza okura ba yebi kelite ya kanda c'est notre frère mwa na changu ya solo et n'époque wana tangu to komi na 2004 na lobi ah nzambe fona luka group moko ya série na kendo kota na luki yena nga ya quartier comme na ye elongi akala ya group chic choc lo yenge o lelo bazuma tanga ya munene tokufeli yena biso jani na bondeli na lobi grand frère yaya po batebele bazaka soki batire bazomona nga na banzambala oyo bazomona nga lokola mutu moko boye hanuna akola te yaya soki na longoli banzambala o naza jeune o pesa nga bizi tina nzoto na nga mobimba ilo kwate ya malemi ah ah ça fait mal au cœur mais lelo yo bandeko bele balobi moi si mutabomi na kokoma wana nazo beta lisolo nanu ya chic choc le yenge na yebi si grand frère na lobi yaya memanga na chic choc le yenge longi akala ibisinga bi frère nangayi okoka chic choc le yenge te chic choc le yenge eza penza na lo yenge moko pratiquement impossible ko banana ye moko ngadia dia baza bato lo yenge makasi bango bazaki soki ba sisi repetu na kasavubu ba koti bar moko ya ngambu soki masange silite ba kotika ko melate ba komela na komela bana ba vide lue baza bato lo yenge bato wana nyoso yango monika ka a travers lo yenge na bango ne groupe chic choc le yenge et salaki le yenge ndengwana lobi o kokate parce que na chic choc le yenge même ici au côté na kata groupe na aja 14 ans au 15 ans ozala mois sous ta mobile yo pe fo banda bolingo o kokate ngabi ah sikoko sala ndenge nini nde azwa kanga na loboko na 2004 ay ko memangai na njili quartier 13 na église les bons samaritains et pas ya pasteur de la foi na kati ya lisanga bana nzambe les bons samaritains ah tango ake ko tika ngai na maboko ya grand frère na teli santé ya papa de la foi na teli santé na ngai ngalobi ah yaya oye ko memanga place ya batu ya AS wendenge nini eloko ah oye ko memanga place ya batu santé médiocre boendenge nini mbala moko papa de la foi teli ngalobi ete atuni ngosambela kan église ngalobi naza mwana neyo apostolique ayibisinga lobi yemana nunze mu moko ya neyo apostolique na betelier chanson ba memaki mabanga mabanga batonga ki ndako ya nzambe babongisa ki yango na egypto mikolo mikoya sima ya bangonga tango mwana moto akozwa bato na ye elakisaki ete na wuti na neyo apostolique lelo mpona koma na 37e soki 36e communauté na KDC lelo KDC mobimba bayeba ngai na KDC eza grâce ya mombu na nzambe pasteur de la foi toprofitaka na bamoma ya matanga boye tobeta mwa lisolo ya makambo ya théâtre nde yaki kokoma na système abantondingi major bisadi di paye a escroqué oye c'est pela ki a escroqué a sali oye sengila sala na yango wana mate bonche place nga na rataka kokota groupe chic choc lo yenge yango wana même masolo mko mususu koya okotuna ngo koloba to beta li solo ninge nini bovanda kana papa na ode la fois mayata po papa na ona air nyosa ba mate aloba kaka muta yebi yebi eza mwana ye nani lite ya kanda oyo ba mwana ye muta yebi yebi nde siko okotuna ngo koloba pourquoi papa na yo alobaka yonde mu c'est dire église eza munene bandimi baze bele mais pourquoi papa na yo na munoko alobaka yonde muto yebi yebi okoya manga ne mission moko na expliquer yo maison nini otokotaka kutanaka ok c'est bon na yango wana
tozui matanga. Bande konangai, namitu naga kesyo, hein? La brine, esalio nengenin. Osepeli nangoto, osepeli nangote. Neko komprende loko moko, ngai bande ya jani akufa ndeko nanga mate bonche, kolie komelinga très difficile. Estomé zo tungisa ngai. Ndenge na zabu na zo koka kolia te. Même toilette yo ko sumba na zo koka lisusu te. Ko sumba nini po lete pendant 3 jours. Soko ke kuna mai na mai kaka te ndeko na ngai. Na zo sala toilette te. La brine. Natali mama ya mukolo ya mpaka. Oya zo zela. Mwana na ya kunda ye. Merci si me baluka nef maman des kwazo kunda mwana la brine nandimite ke vino ngola la ponya kimia e bande kwa la brine boza la nzamba solo pe boza na kisi ya makasi je même ma main a coupé e kozala très difficile la brine soksala sous 5 ans na mokili e kozala est très difficile amita la bomo ina e malamu selon na ba histoire Janifa yazala ki mutema munene na kati ya libala wana. Libale kufa ki. Mwasa kei mubala kei. Mwasa kia boti libanda. Me, bakalite ya mibali ya model wana. Eza facilite. Mubala yebi ke. Mwasi na ngato kabwana ki. Akia boti libanda mebaeba zongani. Apre ko zongana. Tala siko yo. Ndenge ya jani. Asali mor sibiti. Ba comédien bazolela ba to ndenge na ndenge bazolela après ko lela moko kati na biso mibenga kaza patron ya ba comédien mena moni elongi ama wa makasi na kati ya ba comédien ya poto nazomi tuna ba question yo mibenga goza patron ba comédien je mets ma main à couper na ko confirmer za patron oleki kalebi tukeba na oleki ngai soko zwe bemba ya jani oye na ngona Kinshasa soko ye na ngona Kinshasa te nanga no tuzaka nenge moko avantage yo zo leki langa po yo tonga piscine me ko bosa na te piscine pe ligoro de kota akuna na kati maloba ya mobiki si azara ba regret bele azwe bisanga lobi take biloko o na zo pesa yo Mathieu Bonche Wotu na ngayi, relaksyon nini oyo zana ngo na Janifay. Tango mwona abiso na ba TV, weye ba kate ba relaksyon nini obiso to zana ngo. Janifay abotami na mama kulutu ngana abotami na mama leki. Ah? C'est la famille restreint et biologique. Et élargie, quand on dit, c'est toujours comme ça. Tango yoka ki. Biso na minuti oyo, famille mobimba, Tomoni déjà banganga. La brine. Metu nyoso yoko lala. Obando lala ngoka neye jani. Ah? Wese nyoso yoko bando kota. La brine ngo sumba na kimia toko kuta neye jani. Obando ngo bimelo kaka. Swat nasima mukongo, swat iliboso. Oyebi pe mtu akufa elibu musoka bimeli yo. Ego suge lo mabe. La brine. Kanga dati ya lelo, douche nyoso yoko kota, nenga oso longoli bilamba, ego banzo zaraka katangu fulufulu ese tondiwe belene longi tina misu ya jani ya bimi. Biso, na kota NTPC, papa masumu, azana kisi makasi, azape nganga. Tobandi deja kotalisa, elongo na fami, po, eloko esalami oyo, nazo mitu na kesyon. Mais c'est quoi qui s'en a? Ma mère m'a passé parce qu'elle m'a dit que je suis un peu plus de temps. La seule chose qui s'en a, c'est que je suis un peu plus de temps. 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 On y évite que le laboratoire met un missile et c'est une mission solution. Où est-ce que là? Solution? Ignorant. C'est là, ça y est. On m'a dit, oh yo, signaliste suppositoire. Oh yo, signaliste comprimé. On n'a pas hémorroïde. Voilà.
omoni désostril oyo eza pona faiblesse sexuelle et pour pona fragilité pona basi et ko aide makasi mais borax soko si traitement nions tout il y a hémorroïde nesiko yo ko banda ko pakulango pona nzoto abiso ba papa soki bon lingi on mesurer ba centimètre non avant banda ko pakula pour me koloko si ça on ko mesurer les sous on ko mona ke borax toujours champion. On comprend? La question nationale, question, on peut se dire que si on est en laboratoire, mais à Missine. Et puis, et salami na banzete ya Congo. Banzete kaka ya Congo. Banzete mon soutien. Ya Congo nde. Maman n'a pas si. Cosmétique thérapeutique naturelle. Dans l'aliko œuvre dans laboratoire CRMDA ou Italie laboratoire MMC spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya parti ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso o bozomona awa na CRMDA et subir ba essais toxicologiques et puis ba essais cliniques ou ezo sa la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude. Et puis, bah, qui si on est dans la CRMDA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont une autorisation d'ouverture, ils ont une autorisation qui a mis sur le marché le niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Bah, qui si on est dans la produire la CRMDA, et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort de Bissot, na ma tradit thérapeute ou ma naturo thérapeute. Qui a dit que Bandoule Kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, a Zongeli, base na ye, na Paris, oyo, yesika bozalaki ko lia, ko melape ko yo kantoule na niveau ya deux fois te boye bake, bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa, chaque week-end, bilenge zongi ya ndoule, à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle, ya Bandoule Bokozwa, chaque vendredi, Suzuki Luzubu, 4x4 grands chanteurs de mon pays, à partir il y a 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, bokozwa CNN Alligator, naba ninga tout awa, bokosepe la jolie qui toko. À partir il y a 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche, sombele souka bisanga, bokozwa Nokolias, Emel alias de Mingongo, la voix qui cloche, et longo na wenge, poussana to vanda, en matinée live, oyo eko banda, à partir à 18h, tina minuit. Kasi, tunanga inini, kaka ceux qui aimaient la silesi, mbala moko night club, to boîte et fungwami, à partir il y a minuit. Tiba 5h avec DJ Bobo. Oyo, a kosepele sabino na bandoule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîte. Le Katakine, c'est Tchon Masker. Chez Djonga Twanga Nantaba, et Zouami na adresse Oyo. Noisy le sec, Nassime McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali, mon boko y ambiance, Nakati à Paris, pe na France, mon Bimba. Pourquoi bande konabiso obakena poto? Mabala na bangweza la kimiate. Pourquoi bozaka ka divorce bande konanga ba comédien likambo ete ya bino. Félicitations na Anse le Zolo habomaka na libala zu mwa si mususu. Félicitations na oya sapero nani comme ne nani José de Londres. Ti José de Londres boma libala nga na condamna José de Londres nzoka ayeba ki aboya ki mi kufela avant
Nani, la duchesse. Abome libala. Papa, su mama su mne konangai. Tele ya jani nina ke mubesu. Su komuni libala ane za klerite. Ese pelisayote. Kofoksi nzoto te. A yo kufyo keyi. Tela ba nane ba zole la. Tela biso ba tete mi kolone tozo kwa na mabele pona konde la. Le lo troisième jour wango. Bilo ke zo kota na mouna kote. Je suis mal entendi, mal à l'aise. Nazo kwa ko sipote te. Nazangi kimia na minute yo. Labrine, osa étranger te, osa congolais. Labrine, osa mundele te, osa congolais. Moi na mobalo yo nyokoli, nde kona yo congolais. Biso toza ba bantu. Kaka mbeto zola la na ya jani, yango zo kota mibali. Tala ba secret nyo sonenge bimi. Labrine, nde kona nga mwasi. To benga yango nini. Voilà toza awa. Mais mibali nyoso bakoluka babimana la brine soke loko no etelemi lobanga mutaka na koloté ah mobali nyoso akoluka bimana la brine akotikala impuissant éternellement tela passe au pesi biso et puis soki biso to son loba esangonga matanga matanga c'est toujours comme ça même na bato ndi makateke bakolobela vérité bakolobela yo lelo mutu nyonso aza ko s'adresser kana la brine yango na zobele la Christelle Bowanga ah Christelle Bowanga kolanda la brine te moninga na tama la lèse na Paris Jenny tunani na Angleterre kolanda la brine te la brine lelisi ba femme congolaise la brine lelisi biso ba papa ba mama ya jani ake mo besu na santé na ye ake mo bali ake ya jani yengo na zo mitune aliwa I mukolo mongo pe ba bipe dadi adaye ah e salo neni matie I tuza kuna ba comédie awa to mona ki ba comédie ba zo bela to ebika ba ngonde ba okende kalate. Mais tout ce que vous avez une santé d'accueil. Bande konangai. Poto eza lolate. Poto eza souka ya mokilite. Bon landate ba photo ba kangelaka biso na poto nengengelaka. Nazalaka kimia nenge naza a na kati ya mboka nanga Congo. Bande konangai. Biso tokolela ya jani. Na bandenge nyonso. Lisungi ya famille. Bazaka na posa ebembe ya Kinshasa. Ndetozo talatala. Eko yela ndenge nini. Ba komedi ya Kinshasa kontre ba komedi ya Poto, to chakaye, to talaba nani bako ganye na mbongo. Po, bomona kabiso pe lokwa ndeti tina te, na lakisabino pe, fona ngayi, ezaka ndenge nini. So ki bache 100,000 francs congolais, nako tia 100,000 francs congolais. So ki bache 200,000, nako tia 200,000. Mathieu Bonche, yo kama loba nanga suka na ya jani. Ninyo to solo laki. Ah. To benga ni na ya jani ngabi. Ya jani. Boni ya na ngayi. Ah ya ya. Mikole bele. Ba ninga nyo soba kenda poto ba beta kamua tu. Ya jani na beta tu. Te 16 ans na poto. Na ebisi ya jani ngabi. Ya jani. Ya jani. Faire un demi comme mangana Adidas Arena nazoya trop sala no bagagi na poto et puis to kokene na yo concert ya Adidas Arena o mona nenge ni faire gola bana poto bazela kaye nenge ni nakobini sa bamikiliste nenge ni nakobini sa yaboketu nenge ni nakobini sa komanda eso tongweta na boye ya jani atiki biso na lubakango ba œuvre artiste nde lobaka asali ba tay belé na Kinshasa na ba télévision na biso ba tay ni te oya pamba oyo veto mona ka liswe leng na ye elongi na yete mais liwa na ye e gangi simokili ba comédien bozala très prudent bino ba ye oyo bozela ka mwasa bengi sa yo bino ba ye oyo bozela ka mobala bengi sa yo bino ba ye oyo olingika ka libala ya poto. Libala ya poto eza na ba problème inango. Libala pe ya Kinshasa eza na ba problème inango. Yonde na vina yo omitala na kutena la brine
tona kuta ina momwasa modeli nini. Ah! Ba obo kukuta na ba labrine, toko kunda bino sa maladi. Boko kufa na ba AVC, boko kufa na ba estoma, boko kufa na ba tension. Po labrine asalaka, mwasi nyoso oyo asalabrine, asalaka kitoko na ye. Labrine asali kitoko na ye. Kitoko na ye ebomisi ya jani. Balobaga kitoko na yo eko bomisa yo. Me kitoko ya labrine eko misko ko bomisa nde mibali yangani. Eba kongole tobo sanate toza na matanga. Me biso toza toujours na ba preparation ya le 20 avril Adidas Arena tokuta na biso nyoso le 20 avril na le 21 avril et le 15 juin tokuta na na kuna Suisse, kuna na Genève, tous ces pays-là ensemble, et ba deti musu ba programme susu ezobotama. Awa na Kinshasa, ba ben si biso le 27 juillet 2024, et pa ya pasteur Mike Kalambayi na Stade des Martyrs, kobo sanate le 26 mai, a ben si biso na Zénith de Paris, toko banano na Zénith de Paris, biso pe le quoi toujours que Adidas Gola, Adidas Ferre, toko profiter pe toko tape église na Zénith de Paris, toko kabanze mwanzambe, toko kaliteya o mosena nzambe, pasteur Mike Kalambayi akopesa. Je vous bénisse tout le monde qui nous vous regardez. On est presque à la fin avec beaucoup de tristesse, souci. Yadjani a qui se réveille tout ça batou. Yo Bomi Yadjani. Merci beaucoup. Maman Lisa Loboko. Ya papa Mimwa Mubimbu Bazolela. Maman Lisa Loboko Azolela. La joie Amado Pichuna Akolela. Patricia Shungu. Ribert Onembo. Azolela Jani Fai. Ndikwa Nanu Onembo. Mokonza ba visa. Labrine ya te kisa ya janye. Labrine ya te kisa ya janye. Yuda ya te kisa ya janye. Mama Yuda Yuda ye. Yuda labrine ya te kisa ya janye. Yuda labrine ya te kisa ya janye. Ah ya jani. Ya jani. Mowe ipa bimilaka batu. Ya jani. Mowe ipa sala keke chose. Biso toko tambu selongi na yo. Partout la brini na wenze. Aromona ya jani. La brini na zandu. Aromona ya jani. Na metro. Aromona ya jani. Na libulo metro. Aromona ya jani. Na plasi ba mama bateka kawana na Paris. Na nini. Babe ngangoni. Chateau Rouge. Na Chateau Rouge. La brini aromona ya jani. Vina yo mobimba biloko nyoso kobana kolia oyoka ka sola mapeka ya jani yo mayo kosokola oyoka ngoka sola nzoto ya jani. Ya jani kotika yete. Ya jani kotika yete na nzoto keme na molimo keite biso fami to telemi to koti ba mezo to koti banganga nenge to koti boye etika libongo. Ah ya jani. On se retrouve la semaine prochaine. Bonne chance à tous les comédiens. Courage à tous les comédiens du monde entier. Tolela, Jani Fai. Azaki Moko Yabiso, Oyasunga Kibiso. Tokuta Nambala Sima. Courage à tous les comédiens. Bye.